epela na matriz na yo. Moto epela na matriz na yo. Etumba semanse nyoso. Etumba semanse nyoso. Etumba semanse nyoso. Etumba semanse nyoso. Etumba. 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 Ikapora shala mayate na tumbi yango. Na semanse nyoso. Papa viens ici. La fécondité n'a pas de mention sur le côté lio. Oyo, ils ont contre la fécondité n'a tombé en go. N'a tombé, n'a tombé. N'a tombé en go. N'a tombé. N'a tombé en go. Fa! Et le cognos, ils ont contre la fécondité n'a tombé en go. Bianco fire natubi yes bisikayo so bakangi bana nayo kaki azambe elib ekita kuna na libere bana wana bisikaba kangi na bakangi bangona mondi atene na libere bango kaki azambe enoka na libere bana nayo kaki ele kaki file den Bisika bakagi bango na deuxième monde na libéré bango na libéré bango out na libéré bana nayo na libéré bango bisika bakagi bango na monde ya ténèbres kake ya zambe enoka kuna kake ya zambe enoka kuna kake enoka kuna au nom de Jésus kake ya zambe enoka kuna libère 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 libéré bana wana. Libérez banane. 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 Libérez Libérez bango. Nalobi libérez bana nyoso. Bokangina deuxième monde. Kake ya zambe. Enoka likolo na bino. Enoka na likolo na bino. Enoka likolo na bino. Libérez bana wana. Iso prodia la machande. Ikaluza paranekede. E roboko so prodia. Ayekede gerege. Semans boche na zoto na komisi yango malales. Papa Panza makolowana eza sin mabe. Azo kende. Azo kende, azo voyage. Ekolia shalama. Moto ya zambe etumbaye. Makombo na yesu. Soke usilisi. Aza wana nano usilisi. Yes. Usilisi sama kama uzo sala. Ukontinue deliverance na ye. Nom de Jesus. Pesa ngaye, pesa ngaye. No, pesa ngaye, manto na ngaye. Musalande na katinde voyage wa na kati voyage azo sa e kaluja paranje e soso toma bolo bako toma toma soa toma toma tudu nini tudu delitaki tudu delitaki nyoso yango ezo Tudu delita ki. Nyoso yango ezo. Filia delita ki. Bana na ye. Filia delita ki. Bana na ye. Filia delita ki. Bana na ye.
Page de l'Italie. Toma. Recebe tudo. Zua. Não quero mais viver aqui. Essa aqui não é minha casa. Abiu os andar com aí. Toma. Zua. Espera já tô aí. Espera, espera devagar um pouco. Mas ela malé, malé. Moto. Toma. Zua. Zela malembe malembe. Zela. Oi. Tua se queima. Azozika. Tumba mama lamu. Tumba mbobi manayo. Na kombo na Yesu. Na kati yo jusmo. Libère, au nom de Jésus.